Coco, Coco de moi, ça va Coco? Demain c'est le remix. Coco, au futur mais c'est la belle. Hein? Eh, aza mosali na Nzambe. Ah bon? Eh, oyo nalobi esalaka bongo, nga na koko na ye. Oyo nalobi esalaka bongo. Aza futur mais c'est la belle. Ige ndomisila ndombelo. Aza mosali na Nzambe. Oyo elobi koko na ye, yango wana ekoma mpe na likolo kwa. Aza futur mosali na Nzambe. Babe azwanga moto. Azwa makasi. Azwanga. Azwa makasi. Eh, otalaka ngo. Eh, otalanga. Eh, otalanga. Ata meme. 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 Eh, epoli miso. Meme. Eh, epoli miso. Meme. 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 Atalaka nga. Hein? Meme. Peut-être qu'on ne te l'a jamais dit, mais tu es le plus beau cadeau que la vie m'a offert. Je t'aime. Basali ye boye na ofundeka pa Nzambe, balutumba mpe ya soda basali bakolele beleki kisi napesa ofunde te kokokunda obeba te. Babenaka nzoka asambela makasi, problème eza te, me nayebaki te. Moto anga biso na kaka bengi nga na États-Unis, sambela makasi mpo na bana, sambela makasi mpo na bakoko. Namoni na nevel, bomba bana, bomba bakoko na boye te. Makambo nyonso internet na bamanike eza makambo boya biso internet. Epreuve ane nga na manike tokende lelo, tosololaka te, tolobela moto, tosololaka na biso yalaka makambo biso boyebi ya bamona biso. Ezinga mwana na biso nayebi kaka dimanche kaka mama mpe hôpital azaka traitement ya pédiatrie ya bana. Kende kuna yambi kaza na studio ya bien mwana wa moto foti na mbongo bakisa ye esika bana azongiseke na batina na bavideo azongiseke lelo na ntango bakende na traitement nini akendaka alepe piri alepe bien piri tunaka babenga susu o docteur abi boya mbango mbango kende ya kalembele nga na moto bakisi na taxi bakisa basanti mwana bazwi na ye, bazwi na ye. Me wana aza angelo ya Nzambe, wana aza angelu ayebi likambo te. Lelo sima abotama le 14 septembre, lelo 14 akei. Bakoko nanga bomonaka koko nzoka mwasi ti azobotama, bozomona ti akoma bomonaka nga Nzambe apesaka bango nde bana wana nasepelaka nanga. Nayebisaki kozala mesela bonaka bazwi na mwana, mais nayebi babengi nafundekaka Nzambe. Na problème eza te, wana angelo ya Nzambe babomaka moto ayebi likambo, oyebi likambo te, mosimbe kaka Nzambe mpo lutumba mpe ya sonene oyo elekikisi bakisa mwasi abotaka boto lisusu. Abotala ye, abota mwa moke. Nga na moto ya Christ, nga azoporte na bota ya Christ azala. Natiki yo, zela ya ye te, zela ya ye kotya na kasi lilili neti wana. Oh, tata. Naleli yo. Ezinga mwana na biso nayebi kaka dimanche kaka mama moko hôpital hôpital azaka traitement ya pédiatrie ya bana okende kuna yambi kaza na studio ya bien mwana wa moto fo tshela mbongo na kisa ni sika bana azongiseke na batina na bavideo azongiseke na lelo na ntango bakende na traitement ndenge akendaka ale mpe kiri ale mpe bien kiri bakumaka babenga susu o docteur abi boya mbango mbango kende ya kalembele nga na moto ya Chris na taxi bakisa ba senti mwana bazwi na mwana bazwi na ye bazwi na ye wana aza angelo ya Nzambe wana aza angelu ayebi likambo te lelo nsima afutama le 14 septembre lelo 14 akei. Bakoko nanga bomonaka koko nzola mwasi ti azobotama bozomona ti akoma bomonaka nga Nzambe apesaka mwana bango nde bana wana nasepelaka nanga nayebisaki kozala mesela bena bazwi nga mwana nayebi babengi Na problème eza te wana angelo ya Nzambe babomaka moto ayebi likambo oyebi likambo te mosimbi kaka Nzambe po lutumba mpe ya sonene oyo yango elekokisi bakisa mwasi abotaka boti lisusu. Obota na ye, obota mwa moke. Nga na moto ya Christ, nga nazo compter na bota. Moja Christ, na Biso tant que ba chrétiens tokontaka sur bato te, biso toyebi Nzambe. Vieux Ndjora, bonjour, mes condoléances. Vieux Ndjora, biso tozwi sango oyo ekuti biso, tozalaki na émission na ndeko na biso moko ya théâtre, tozosala na émission et puis tomoni ba moko appel ekoti oyo wapi vieux Ndjora obungisi koko Ndjora te, oyo bakoma baleki na yo, bakoma bana na yo. Biso toyebi vieux Ndjora part d'actrice moko mosusu aza te, mais bakoko na yo nde bana na yo. Vieux Ndjora, nayebi te sango yango ye ndenge nini, oyo sango ya somo oyo take na matoi ya bato. Sango nayoki ya mwana na mwasi mawa, aboti ye na pasi, aboti ye makasi e na pasi, aboti ye na pasi mi ya pembe. Mwana abotami le 14 septembre, akisi lelo le 14. Coïncidence kaka to nini? Vieux Ndjora, explique biso, mwana abelaki ou comment? Mpo nga nauti omona mwana récemment en bonne santé na statut na yo. Dimanche kaka mwa fièvre le babenga oyo bazongisa mwa mai tolali moto nalaka na ye na ntongo mpe tolese pure pure wana lelo tolese pure na ntongo mpo tozwa traitement ya ntongo. Asali nga boye alie nafundeka epa Nzambe nanga mpasi asimbeki na vi na nga nasimbaka nga kisi te, nabotaka kaka mwana moko, mwana nga mpe biza apesi nga koko, nazala na esengo malgre bato bafingaka te. So na publie bakoko na nga, mwana nga abota, mwana nga abalaka te, abotaka kaka, ezalaka nango ebele, babota bava mariage, babi bana ba 4, bana ba 5, bana ezalaka nango. Nga nasepelaki ntango ayebisi nga je suis enceinte, nga nayebisi ebota na yo oyo ya liboso lelo 10 ans yana ekuta okoka te koko nzoro ya liboso me nafundeka pa Nzambe, nasi eloko ya loba te, nayiki na neve na protege bakoko na nga, nasambeli makasi me nafundeka pa Nzambe. Ezosala mpasi, vieux Njora, mais toza na obligation ya kosolola yango kaka. Mais vieux Njora, kotala makambo oyo, yo ozotala yango na angle nini en tant que chrétien? Ozotala yango na angle nini? Quelque part yo moko ofongolaki baporte comment? Porte te, eza mwa mpe internet te, bosala polémique te, ozo comprendre, mais Parce que tolobi, tose référé kaka maloba na olobi, oyebi mutu wana, yango mo biso mpe totuni question. Babengaki nga déjà, babengaka nzoka, asambela makasi, problème eza te, mais nayebaki te. Moto anga biso kaka abengi nga na États-Unis: sambela makasi mpona bana, sambela makasi mpona bakoko, namoni na nevel, bomba bana, bomba bakoko, toyebani na ye très bien. Ayebaka, sambela makasi, bomba bana. Papa mwana, bomba bana, eza mamati, bomba bana. Asusinaka Dakis mpe asambelaka na bato na biso ya katolike, ya pasteur bino bayaka, tosambelaka, me nayebi mpe nde bazwi angelo ya bato ya comprendre te, nayebi te. Ye abenga kaka, abengaki bomba bana, bomba bakoko, osambela makasi. Nayebi so eloko moko te, ayebaka bomba bana, namoni na nevel, sambela makasi mpona bana, sambela makasi mpona bakoko. Esango polémique te, baswanaki na badiskitaka na boye te. Makambo nyonso internet na bamanike, eza makambo ya biso internet. Preuve ane nga na manike tokende lelo, tosololaka te, tolobela moto, tosololaka na biso wana makambo biso boyebi ya bamona biso. Ya lelo te, makambo. Ya lelo te, ezali eza pasi, ya pasi oyo koko nanga kitoko. Kitoko makasi. Koko nanga kitoko, papa na boyo nazokoka te, naozafana papa mobali ya dako ayawa, tosolola, totie na morgue. Nga fale yatianga na morgue, nga naotia ye na morgue te, bango nde bakunda ngai, nga nakotia ye na morgue te. Dako elongi na nga vraiment asekisaka nga chaque jour na video yango wana. MK, nayebi te oza question. Nga nasepeli kaka parce que olobi ke eza na trait moko te na internet, esali nga esengo. Te, internet kutu te, mambo internet depuis kati olia na banani, internet depuis kati olia na banani. Donc napesaka nyonso na boka Nzambe, naotobenga monsieur abe na biso Igo Ndomiso ya Ndombele, nafundeki epa Nzambe oyo asalinga kaka boye, oyo azwaka koko na nga, aza angelu 6 mois lelo le 14, nafundeka epa Nzambe. Nalobi oyo abengaki eza pasteur na bino, proche na yo to serviteur de Dieu moko? Famille vraiment, na natanga kombo te, na protéger. Mwana botama nayebi azalani mpe na problème moko. Ebengaka koko, lakisa ya video, koko eza koko, omonaka koko te. Omonaka ye. Eza bafièvre yaka, bana bakendaka hôpital, biso azongi na azali, amela pire, amela miliki. Grande sœur na nga nani, tokomi kotoluka kolia so fufu. Grande sœur na ngai ye Elise Zafula asomelaki ye trotteuse, akomeli kokende na trotte, azokemba déjà, yango déjà akendaka déjà, akoki kovanda na ye. Donc ya kuta asomela ya trotteuse, ali kuna nawoni koko akomiti makolo basete bele trotteuse nga kuna baki semaine tobanda bakata ye, po tozaki ma retard ya kokata ye. Aza na combien de mois? Epi kombo na ezalaki nani? Kombo na ye napesaki kwa papa aboti ngai David na papa Dacris, mobali na nga ndeya vieux dai Dacosta. C'est na combien de mois? Pardon? C'est 6 mois, ça c'est 6 mois le 14. Lelo le 6 mois. D'accord, liloba nini okoloba kasi na bato nyonso baolanda o de partout, po tolingi ozwa to mingi te, talaka eza Nga na choc moko, donc papa abengai nga na États-Unis, papa abengai ngai, papa abengai nga, nayebi te, biso osambela makasi na ndako, nayebi te. Bon, eza mokano ya Nzambe, esalamaka ndenge esalami. David koko na ngai bana obotamaki ti miliki na lembaka te, otikeli nanga bapampers na basapatu lotuna somba okoma na kimia. Oza na angelo ya bato, oza mpamo ya motu te. Olobi nanu te, osali na lisumu te, osali na moto eloko te. Asali yo boye na ofundeka pa Nzambe balutumba mpe asoda basaloba kolelele eleki kisi napesa ofunde te, nafundeka epa Nzambe. Nga botika mwana moko nasukaka na koko nanga, bomonaka bakoko nanga bakoko mama mwasi ti azokola na bino, akolaka na internet, akokisi nini ane na publie 2 ans, 3 ans ti 10 ans lelo, mais problème ezali te, apema na kimia. Nasalaki nde ye akundanga, koko akokundanga te, nde mwana adakisa akokundanga te, akokundanga te, koko akundanga akokunda te. Bakufa bino bokundanga na bakokola ngai, koko kundanga, koko kundanga ezala wapi? Nalakunda koko kundanga, nalakunda koko erikaka, nalakunda koko ezalaka te, koko ndefa kundanga. Vraiment bozo comprendre que aza vraiment choqué. Bakoko na ye alingaka mingi, alakisaka bino banda une année, banda babotami ti sikoyo bomonaka bango na internet. Mwana ya kitoko aza lokwa meti alokwa papa na mbele, papa na métis, famille d'Acosta mpe baba tolemo na bagatrice. Donc bocomprendre que mwana atiki biso, yango toyaki tokóma awa mpona kozwa information sur ye moko. Vieux Nzoka ayebisi bino mpona bango nyonso balingi babenga ye, obandela so numero na yo, vieux Nzoka, mpo bango balingi bacontacte yo. Ah, problème eza te, nde tozalaka na internet, toza famille oyo tutoa na Facebook nanga mpe ya message na bango na Facebook 0 +243, code ya mboka ndenge toba Wili Mishoni, 81 99 088 65, 81 +243 81 99 088 65. Merci beaucoup. Donc voilà, Vin, merci énorme mpona koaccompagne biso na matanga oyo. Alors on a passé yo la lionne mpona oloba ne liloba. Bobenga Kisi Nzora, vieux Nzora ye oyo aza na besoin na bino, azalaka na bino, bosololaka na ye, bozalaka na ye, aza na problème, c'est le temps de l'appeler pour lui prouver votre amour par rapport ya oyo nyonso asalaka auprès de vous. Na passé bino la bocomprendre bato ebele bakoloba ke ndeni bosala émission na makelele, tusala boyebi ya matanga. Donc moyen to se déplacer eza te, église eza à côté, yango église ebandi prière, ebandi, moyen tokata bango ezali, moyen mpe todéplace vieux Nzoka de matanga eza te. Vieux Nzoka, une dernière question, mpo bato bakolinga bayeba programme ya matanga. Tokoki koya te toquestionne mpona matanga, mais totuni programme te. Est ce que déjà un programme qui est là? Eza na te, akufi lelo, papa ndefe baya tovanda bato bato ya Beatrice mawa na meme na bavideo to Beatrice azoka mpasi ya bote na bavideo. Nazoka somo moko, nazoka somo na nofundeka epa Nzambe wana, aza nzelo, babomaka nzelo ya Nzambe te. Bomanga boma yo tosokoli wana, yebi likambo te. Nafundeka asali biso boye, nafundeka epa Nzambe. Merci. Merci beaucoup. Donc bocomprendre, programme nani epesami te, tokozala awa de temps en temps mpona koyeba bino baprogramme nyonso ya nyonso ndenge nini ezoleka. Donc soyez branchés, restez branchés, bokozwa basuite nyonso. Vite aussi na nsima caméra, merci énorme. On se revoit très prochainement. Nayebisaka bino atanga matanga, vraiment nga nazala na mposa kobwaka monimero te. On se revoit prochainement, bye bye.